L'heure est grave. Bokota, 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 bokota na Jardin Toyikwa TV, bo s'abonner massivement. Kota, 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 kota. Kota, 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 kota. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota komona ye. Bakake ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba film somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye. Tate mame aye iyo. Kota e na chaîne YouTube iye. Na Jardin Toyikwa yo kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Nangoka. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, kota, kota. Kolela kotolela opesa diable nzela mpona ya te tika omoi te balali kolela okopesa diable nzela kota na kati ya ndako. Olingi kufa ekota na ndako na biso. Papa. Papa. Yaya kaluluka ngai te naluka soni kana yaka kosengasenga yo. Osala eloko te, nayebisa ko oza problème te. Yo oza camarade na ngai ya lelo te, ya banda bomwana, meilleur ami na nga. Soki problème ezali, lukanga ata mille fois. Ntango Nzambe azopambola biso mpe, faut tosunga baninga. Yaya, yo okoya osenga ngai eloko? Vraiment, moto akoma na eta oyo. Mobala Flore nda bito ya tozwa ya jia tokei kaka. Mama, bobongama, bobongama, tokende. Banda alala nzala. Nzala kasi vraiment, ata yo danger. Jie. Danger, papa. Jilamuka te, sauveur na biso aye te. Papa, nzela na nzela bajier. Tobengaka chauffeur no aya tomema ye. Nzala kasi batieka mai ya sérum, omonaka alamuka. Totombola ye, mama. Mpe mobali alemba alemba mpe boye te, il faut ozalaka mpe amona mwa makasi, ata yo moko mbala mike, mwa moke azokanga nzala. Oyo nini? Banda alalaki, banda alalaki kaka bajier. Olukela bato makambo na leta. Bajier azopema te, Ange Jier azopema te. Nini? Bajier. Koloba boye te, koloba boye te. Papa, papa. Koto boza na docteur ata na infirmier moko awa te pembe pembeni ya hôpital eza te, babenga nga. Yo bete bien te, yo yo bete, ayoka ayoka ndenga ayoka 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 tangana tosala bashege. Chéri, chéri nanga ngana tosala bashege. nasali mwa mabe, yebisanga na ochange na osenga pardon. Cardozo, tu sais. Mais opesanga soni, opesi nga poli non. Tu sais, makambo mosusu ezalaka nde ndoto, ebanda oleka nde na ndoto. Ntango olamuki na ndoto, sutuki boye, omoni ke makambo na ndosala eza mabe. C'est-à-dire? C'est-à-dire nalingi nanga lisusu te. Mais mpona nini? Naza Cardozo. La cause? Cardozo. Quoi? Cardozo, naza na combien je t'aime, s'il te plaît. Tika ko tika osala na polisi. To na balabala te. Oui, bien ke te, nga naza motu, naza motu nayebani, naza motu nayebani, nazalaka na respect ya bafan na nga. Bato bafutaka mbongo na bango, baokɔta stade mpo baya kokumisanga. Sikoyo ndenge okanga nga boye na nzela, esala bien te. Te, oza mwasi na nga te. Yango nalobi te, nalingi na nga te. Mais mpona nini? Oh, mais mpona yebi soki mpona nini nalingi te. Nalobi nasalaki erreur. Loba bien, toliani, nalieli te, toliani, nalingi na nga lisusu te. Mibali baza ebele, baza ebele, baza ebele. Bon, quand tu es venu dans ma vie, je t'ai relaté mon histoire. Tu m'as dit que toi, tu seras différent de tous ces hommes-là. Lelo yo komi susu na bango. Oza, oza mwasi kitoko, donc soki obeti kaka ata 3 pas a. Je n'ai pas besoin ya mibio. Toi, tu penses que nde nazala no mibali balingaka nga te? Te, motema na ngai evandisaka motu. Linga na yo, kotia espoir, kotia espoir mpa na nga te. Preuve ane, mbongo napesaki, bosalaki babiloko na bino soki nini nini, bomoni nga nayaki, nayaki te, nayaki te mpo nayebisa yo ko Osabotanga. Oui. Broli, yo boya koyambanga na telefone, oblokanga, ma obengi Muchopi. Par contre, Muchopi kuta abengi, oyambi, ozo expliquer Muchopi ke non, yebisa nga na ye tosilani, balia mbongo. Ezala. Siko mpo nini toyebisaki nga moko te na telefone? Yango nayebisi. Non, non, obanda pa Muchopi mpo oyebisanga. Yango nayebisi yo, nalingi su te. Luka mobali no mosusu, ok? Donc ozwa numéro na nga na telefone, efface, ocomprendre nga mpe oyo yo déjà kuna efasaki. Omoni teke na kobengo te mpona na numéro nosu te, déjà na efasaki. Bosana nga mpena, bosana nga mpena na vie na yo. Donc nga na yo, en tout cas, y a pas match. Nakokende, c'est bon, ok, au revoir. Longola, longola, longola na nini wana. Broli, je t'aime. Longola nano. Broli, je t'aime. Bajetem nobombelango mpo mobali na yo mosusu, nga te. Je t'aime au plus profond de Bon, longola nano kasi oyo, nga nakende. Broli, s'il te plaît, kosanga boye, yebisanga mabe nasala, osenga pardon. Nini mama kutu? Yo kutu sosokale. Yo tindikaka papa. Mama, nakelenge pai te, naoke pai te. Kende, ezalaki yo dédommage nga. Nga nasi nazwi perte na ozwi perte. Yo kende, tikela biso kimia. Bongo nga nyonso jr asala na nga, nga nde na bénéficie nini? Odédommage ngai. Nakodédommage na nini? Nazali eloko. Héritage jr atie biso eza biloko oyo, toteka yango, tokabola mbongo. Obomi mwana o nde mpona biloko oyo, mpona bamusu. Mama, nasalembi na ngai awa. Elo nanga malonganga na kufela nzaza. Merci yaya, kende. Nyonso bampuku. Merci. Soki okende Matadi, yoka. Soki mpo okende wapi, yoka awa nde te. Koko, kotika ete mama tokende, akende na ye kaka. Nakende nga te, tokenga na yo. Mwana wa Kende te. Akende te. Mobali nange etalaki yo nini? Etikali fesi yo, tikali orphelin toka mama na yo. Olukaki na nsima na maboko na nzoto. Mama, ngani koluka tina tindika yo volonté na nga, na nga komeka kute, toyeba nde nga na yo. Akende te, nasi. Akende te. Olosaka na ngai. Yo akende te. Ye nga nakoka o. Oyebi mawa mpona héritage ya baéponge ekatana katana. Na ye moko te, papa, kokokatikali. Ye kuti nalande bino, tika bino na ye so nalande bino, bino mibale bato boma ye. Nga natika bino mibale, nake kolukele solution. Yo fanda awa, olukelaka ye solution ata ya esprit, olingi oloba te. Bato Kende na mikolo kao te, kende, abima te. So abima te, senga mpe na obima te, mama wana. Kokotika koko. Mama, nakotala mama, toya kokunda nga na yo, ondima te. Oyebi na na otanga yo. Oyebi nga naza kotika. Oya nini? Mwana nde nani? Mwana ngo nde nani? Kokotika te. Aza eloko te, kasi ofandaki. Aza eloko te. Tokei, bima. Mpona mwana nga nde kende nakokufa. Merci, kende. Taolaka kasi kokoma na malembe ete Obwaka saki nanga te, obwaka saki nanga nde. Bima, tokende na kimia kasi. Bima. Soki seke nga seke na okei te, bima yo. Soko oluki kimia te, yo kobima te. Mama, tokende. Mama, masolo eno na butu à propos ya mama Ange chéri azosouffrir. Papa, je t'ai dit, je t'ai dit, il y a mille et une manières ya koluka solution mpona ye. Non, mais tolukeli ndako. Trop, papa, tokodepense mingi. Tofuta na boutique, tofuta ndako na biso moko awa, baclasse ya Naomi. Chéri, ata yo moko ozomona te ke dépense ezoleka ebele. Ndako eza nango, chambre wana eza vide. Akokoya na ye lokola aza na mwana ye, akoti na ye na chambre wana, ekoyede nga mpe ntango mosusu misala ya boutique. Et puis mwana na ye mpe aza jeune fille lokola Naomi, ekoyede mpe Naomi, babanda okabola ata mwa misala. Papa, nga nazomona oyo ozolinga wana, naomona yango eza impossible, mpo tokokóma na makambo ebele, tokokóma trop chargé, chéri, mpona makambo ya mbongo, dépense eleka mingi, papa. Donc moi, j'ai nazopesa autorisation te, mais naza likambo na koloba te. Donc moi, je trouve que ça sera bien koaider na mosika, c'est mieux. C'est ton ami, l'approcher dans la maison ici, non, trouvons comme si eza résolution ya malamu te. Azalaka bien, papa, azalaka bien. Ezalaka ovanda eta moke mo. Comprendre, nalobi te kazalaka mabe, nga naboyi te kaza malamu to mabe. Seulement, je, bon, naza likambo ya koloba te, mama, naza likambo ya koloba te, likambo ya koloba te. Mais sois calme. Donc si tu trouves, non, ngai non, tu nayebi te, hein. Bisangisa ezali na batata ta mwana nobe mibali atimaka makele obengaka fion te. Mama bena. Mama, kolanda te wana, bakanda na biso nyonso likolo ya 10 000, 10 000, même pas mpona 10 000. T'inquiète. Mama, ngai te, ata yo oza na eloko te, ngai naza bokilo na yo. Akokotianga mosapi, aloba maloba oyo alobi wana, oyo oza na eloko te. Kotangaka nkombo na nga te, kotangaka nkombo na nga te. Papa. Parce ndoto yango ekozonga lisusu. Papa, papa, nini mama, nini aji papa, mwana ngai nzala, nzala, mwana ngai aza nga ndoto na ngai naomona naosafure makambo ya kitoko. Bandito basombela ngai jibu eya olamusanga, alamuselanga nini? Oyo asali ye nini? Nzala nde osala ye wana, natonga bie te. Oyo azoki otata. Yo mpe dokoma mari de mama na yo mpe nzala, nzala olukela bato makambo na leta. Bongo te, mais azopema te. Ange gr azopema te. Nini? Bagr. Koloba boye te, koloba boye te. Maflo. Maman sala ba fantaisie atindeli nga message. Abili. Abili yango akoma lobi. Ke ba fantaisie na nga oyo naponaki na telefone. Esali nyonso combien? Bon, mpo nakosi yo naloba vérité ba ata na kokosana nga nakosaka yo. Nzambe na ngai. Nakosa ngai age na yebisi yo. Nini? Esala 150 nani yo na tikala ye nango. Sikoyo olekelaka na meme ntango soko ya ba 150. Eza bebe te nasala nini? Eza bebe te. Sikoyo 150 otikali na nyongo ya combien? Te 150 na niongo na na oyo naponi nde oponi nde esali 150. Tolingi mbongo. Te nakosa te maange ya solo mama nakosaki te so nde ezali Oponela mpe ndeko. Bolata lokwa mapasa. Problème te so tanti na turquie aye kasi tokoki opona bilamba biso mbale. Problème te comme ça soki ayeba oke boponi bino mibale. Problème eza te mais ye moto aza bandenge na ye olinga latela est ce que olinga nga azala ndenge na mpe nalinga nalatela. Kaka bandenge oyo olataka wana nga namonaka yango mpe kaka bandenge oyo nani. Problème te bokolataka nde moko esa eloko. Bon, eza mpe grave te, bokosangisa bible moko bokomi na bino bolatana. Te tokende ye poni ya ye nga mpe naponi na nga. Naomi, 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 oh, problème nini? Aza ndeko na yo, soki esengi bolata ndenge moko bolati ndenge moko. Et puis eloko nalingai naloba na profite yango mpe sikoyo naloba, soki nde tovandi boye toza en famille, toza te o camarade ya mama e ma Ange e o mwana camarade ya mama eh eh. Awa toza toza biso nyonso famille. Ange aza lokola ndeko na nga, donc aza vraiment ndeko na ngai lokola kutu te, ma aza ndeko na nga. Donc ndenge ozwaka nga mama na yo, zwa mpe mama Ange bongo, mpe zwa mwana mama Ange bongo. Eza teke moto awuti libanda ye aluka eh camarade ya mama wana, camarade ya mama wana, mwana camarade ya mama eh eh. Nalingi makambo wana te. Aza mama na yo, oyo aza ndeko na yo, aza leki na yo, donc bongo tokovivre nde na ndako bien. D'accord? D'accord. Ok. Dozo, yo oza camarade na nga, nayebisaka ko mutu moko te akozala na pasi lokwa ngai. Jolie princesse bazala na bango, omoni bango bafi ya chaud, nalandaka bango te. Omonaka yo confiance kopesa epa na nga. Dozo, a partir ya lelo, ata ozwi mobali, kobetela moto mosusu te. Tosukaka ngai na yo, osignale nga ke Rosi nazwi mobali. Omoni ndenge ozala na baproblème ezokomela yo, baninga mosusu toyebi mitema na bango te, bango bazoseko bazotiola yo, moto akoso te. Dozo, nalingi ku te opresente biso lisusu mobali kuna, kaka ngai esili. Oyebi mama, on dirait okota na bapense nango bikino. Nasololi na mama Bise Mondele, top modèle, mama présidente ya Force Tranquille na Londres. Ayebisi ngai: Dozo, makambo na yo bombaka ata mosusu kaka baprincesse na bajulio na bazwaka te, bakoki kokota bandenge moko mobali bo mibali ou tikala na mutu oyo omoniki a mutu moko digne de confiance, oyo ozomérite ata mutiopi abi na mérite nde mutiopi parce que yo nde oza digne de confiance. Ngabi ok, c'est bon. Tomaki bango bazwaka te, bamoni nga fille ya likolo pete, kozwa oyo nde tie bango keto. T'inquiète, nga na fille de chance, likolo pete, nazwaka nde moto na bango. Nga so naleki mobali ata ndeni mpona ya bilengi na nga yanga moko, soko bango bazwaka te, ekomosala neti Basi ya libabe ndemoni fi na bango te, fi ya loyenge loyenge, baopatapata kaka bon, bazala kaka bongo. T'inquiète, ngai nayeba yo liboso na bango, donc bakoki jamais kokabola ngai na yo. Bango nde bakokende bakotika ngai na Obimisi miso makasi. Yo toyebi makambo yo, makambo oyebi yango, toyebi eloko babenga yango nini, babenga yango nini, oyebi te? Snapchat. Mama kaka mama tati na ngali mama zela na naseka na mama eloko mami engalisaka nde boye. Mama zela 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 sabu nde batya mama tala ndenge nabi mama nzambe na ngai. Oyebiki tata ya bino mpe nabombaka nga kunda ngai nazalaka mwasi. Mayo ya moto akufa otangaka komona. Que son âme repose en paix. Tala, omoni tokomi awa, ngai ndenge makambo ya boye, olala tokote na mbetu, olala bien nde ozala komisa lokwa boyi a te. Batour lelo oyo sikoyo basali lobi ya sukoli. Naomi, boye osaki boyi awa. Biso tovanda biso bien na Naomi. So ye asokoli basani nga nakolamba, nakopongisa ndako na ndenge bien. Te. Mingi mingi nde te. Mingi so omonki aye alati eloko moko boye mpe nango signale mpe ngai nalukeli yo mpe. Eya nango. Aye akutu atikela nga bilamba ne nalata alobaka ni te. Yo mona bilamba ye mo ebongisaka etala yo tai te wana. Ma fille. Ma fille baluka na. Mami obombanaka eh. Eh, maman. RB moi eh, otambola moi odinda. Aza na mobali? Te. Hein? Te, nakomi aza mwa malpam. Aza mobali te. Soki be mobali nde okomosolaka eh, peut-être mpe camarade na ye akoki kobanda mpe kosolola na yo na ndenge ya mabe te. Soki omi grande fille, soki nayebisa ko baverité, soki nga mo mama nasoli na yo te, wana moto asolola na yo te. Eh, kiti oyo naoyoka omoni flore ekisa ovandavanda mingi na kiti ojo na ye kuta alali na ngai nalobele mais mama oyo obengaka biso ndeko mama flore oloba na ye na saske aobebisa kiti yo osalaki tata bino ando asala kiti ngai nayebaka kiti soki ekomokufa balalela bakiti te eza mabe na kati ya réponse mbongo eza économie il faut aider mobali kosala économie ye kaka badepense kaka badepense kaka badepense. Yango mpe abongiseli yo na badepense na ye. Abongiseli nga nini? Miso makasi na ngai mo bacourage, bacourage na ngai ye abongiseli nga te, bacourage na ngai mondi. Natika na mambo olingo nazwa badeception makasi. Mibali ebele baya kaka tobanda bien kaka ndenge ozobanda nga boye, mais eya okoma sikoyo na mama libala mbala bina mwasi ya niveau na ye te. Donc nakomi omoni eza bo naza nanga nati epave moko etambola parce que naamiyeba te, je suis maudite to bakanga ngai to nzambe nde asalaka akende ngo nalekisaka mibali epe mibali apampama te ya mbongo ya bakombo. Donc neti mamba ya relation lisusu na mobali namona ngo dire trahison ezonga lisusu. Là, là, tu as raison. Tu as raison, ya koloba bongo. Eza ba réalité oyo oviva. Biso tout toza ndenge moko te. Oza na raison. De un, nga aza garçon ya Afrique te parce que ba garçon Afrique nde basala ba aventure tout le temps. Nga aza garçon ya Europe. Nga expliqué wana naza na flat na ofanda awa, na meli awa. Ça fait combien de jours? Ça fait déjà une semaine, une semaine, une semaine depuis Naza. Ouais. 6 jours, 6 à 7 jours déjà. Komona namoni yo, je sais pas, na kati ya motema na sentir eloko moko boye etelemi nga na oui. Mais l'endroit, c'est tellement propre. Nayaka wa na kopi nanga uta poto ayaka mais jakeita parce que très souvent so aza na king ngam na réservaki place awa nanoya mpe nakutana na ye, sauf que moto ya réception ayebisingaki no adéplace. Ok, ayi aza na king? Mais aza. Mais jakeita, ok, c'est donc ye aza na mboka parce que naza na France na juste na Paris. Omonana na France te? Donc je sais pas parce que oyebi ezala femme commerçante, aza battante, woman business, donc akendaka azongi ake donc. Pesanga obeko moko dozo dozo, voilà, nanga moi je aime dozo dozo. Pesanga espace na vie na yo. Tu sais, naza aventure te, naboyi koloba trop, nakoba noloba mingi mamosu mpona flatter kaka motema na olingana. Naza na posa vraiment ya koflatter yo te. Pesanga espace, tu dois comprendre qui je suis. Pesanga espace, pesanga espace. Nakoba noloba te non, naye nakobala yo après elobi nabali yo te, tu vois, esala bien te. Koezalanga na Kisasa eza naye koluka nde mwasi parce que naboyi kobala na poto. Nayeki naluka mwasi moko ya bien oyo caractère nde na ngai ekosimba pour que sala meme na poto tofanda produit bon. S'il te plaît, s'il te plaît, je sais, je sais que ça. neti batikre a sikre na biere ewe kiti pardon. Lekaka mai na ngai, lekaka mai na ngai doze nabenga no Cardozo nde Niko Taylor. Leki na ngai yaya, moi moi makasi kotambolaka, nga alobi Nzambe wana okuta ata na moto apio asombelanga ata masanga, miso na nga kaka na baterrasse kaka nataba, namoni leki na ngai naoteke pa Beldine Sengo aa na kini a na Marceline Kikoma, nayesi banga bi Beldine, bino mpe bato bosambelaka bomelaka te. Nalekaka nga kaka boye, namoni kamaya na nga, leki na nga te, eloko opesanga masanga te, ngombe. Limbisaka, nabeli vie na ngai te, yoka eti nani. Nabeli vie na ngai ateka bangombe wana, nabengi ye ngombe. Mama, obandaki nano bien masanga, esenga masanga. Mama, eleki ya moto bamelaka, on sait jamais. Mwasi mwasi nde ana omona mwasi nde na olobela ye ya mocobi ya Rosine alingaka buzoba te. Naleki nanga Taylor, so ameki baomona. Leo na wana esika okete ka awa, so omoni lekaka maye na ngai na mbongo bafuti papa. Yango dozo alobaki abi soki omoni Taylor na ndako seka mpia, soki omoni Taylor azobima na batimolo omeli te, seka na mbongo. Nabengaka kamare na ngai te, so nabengi baprincesse na Jolie, ayeluka te, omele ebele ebele. Papa apiso mbongo yani ya masango ya meli wana. Taylor, Taylor, mbongo nini aa nango? Yo bino wana commande na commande, mbongo nini aa nango? Naa na mbongo te papa, so wana ozwa yango, ozwangaka nzoto mobimba naa na eloko te. Etelo kosakana na nga, toza mpoli mpona nga commande na commande, nazwi bière. Taylor, yo yango peti yanga motu aire oyo wana poti mibali baya kozwa ngai 2500 minutes, nazwa yango wapi? Nazwi yango wapi? Eboni ko Taylor opesanga mbongo sia epa masanga, ngai na mbongo pia te, nanga na eloko kende moto ambai na ngai namela. Eboni ko to ba Taylor mosusu. Mais eza eloko moko te, so ya banene someli non mo déjà bagenre ya bato koka babiso botoka trop sérieux. Donc po moto acomprendre ke yo nde oza monguna to yo oza flite, ezalaka mpasi, esimba te. Yo pesa biso confiance kaka, koyeba nde kosala bino te yo. Oh bon, olongolanga bondeni. Bon, yo apanganda. Nazalaka na bino ti. Mais na mo biloko esika bakobakisela, babakisela. Babakisela kusa pamba. Kusa pamba kaka. Azala no mere eloko alia obi. Natikaka na chapeau. Abasalaka biloko alia. Ronel, chapeau elo te. T-shirt elo te, yebango. Soki oza na osalika makambo eza biloko pamba, ya biloko pamba, je te dis. Nde eza yo kota omoi kusu ndenge akotaka na kati ya moto, yo koti obeta yango kitoko. Mais nosala yango kutu nde eza na esali bien lokwa Ive adeplace po ye akasongisongi. Nga sikoyo tosala wana, opesa nimero na ye, obeta. Problème te, pas de souci wana. Mais yo fanda lala komenga ngo na ogene nyonso. Nabangela kotisa mo bafrançais. Ye se nasaka marketing. Okanga. Okisongo bakisongo moke modele. Ata fanta ko nakufela te. Mbongo napeta bokomi nango ebele, obike bofuta te. Mbongo nini? Biloko papa wana. Mpona biseloko. Yo ndongo oza wana ti sikoyo ozocomprendre kaka tike na charge. Makasi boye osenga mbongo. Oui papa, nakanisi papa, papa nani bolobi Jide, ya solo tosepeli koyamba yo. Sikoyo toyini toyoka yo nanu mpo na mbala tolingi lisusu déception te. Nakasi ndenge olobi ke madame na yo ayebisaki yo makambo nyonso mosusu. Ye sikoyo fo bakisaka bien Gile Beton, ngasi nanga soki toza na biso baka Gile Be, Gile Be. Ok, merci beaucoup vraiment. Moni ezala esengo ndenge yo koloba toyoka nanu osukela nanu na niveau nini mpo tolembi so moi toza calme boye toza deja oyo tozwaki deja eteya biso sikoyo ntango toyambi yo yango moni toza mwa malili papa. Papa ye aza mwana poto eh. Ana mentalité ndenge moko te na biso. Bango bato ya poto baza ba escroc te. Eh, balingaka kosalisa so bagoute. Papa, ya liboso eza merci, merci. Kisa likolo, kisa likolo. Ah, tona poto te, tona. Excusez papa, pardon. Kina chapeau te, bébé. Non, ça dérange pas. Ok, bah, papa, chapeau, chapeau, ils ont dérangé. Il faut sur la Non, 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 non. Allez-y. Touche. Non, non, par respect, faut le Par respect. Ok, pas mal. Je porte ça. Ouais. Ouais, ça va. Papa, de un, merci d'abord euh, recevoir nga na ndako. De deux, Cardozo aza mwasi oyo koapproche nga na ye, koapproche vers ye eza mpona baaventure te. Tu sais, basi baza ebele na poto papa, oyo nakoki mpe kobala, nakoki kosala oyo nyonso eza babesoin, soki kosala basentiment nakoki kosala na nga. Mais komona Cardozo koya vers bino eza mpona baaventure te. Je sais, ameka koexplike nga bamibali baleki ebele na chemin na ye, akuta na bagarçon ebele oyo basala baaventure, soki ekomi ka pembeni na libala baosala baaventure baokendeke. Mais c'est pas ça pensée na nga. De un, eloko ya liboso eza nazopense kobala Cardozo na Kisasa te. Bango basalaki baaventure, baye basali bageste, bakangi mapango na bango wana, bilo basalisali wana mpe basali baaventure. Ngai nazosala tout kozwa Cardozo, kokóma na ye na France esika naza, tozovoyage na ye na nsima na biso. Donc ntango biso tokomi après 2 mois nde bokosala fete na famille oyo bakoya bakoprésente lokola ngai. Ata une semaine, 2 mois c'est trop. Non, même une semaine, tout ça, 2 mois nalobi kaka par exemple monoko. Po soki obike 2 mois eyasalaki kuna poto nazwi zemi, baparent nanga balembi bongo te biloko wana. Ah non, non, teke chéri, wana ekoma kutu te. Et après nga nde na nsima na biso nde bokosala feti ya libala na absence na biso. Moko toza te, lokola aza na bandeko moko aprésente ye, nga mpe famille baza na bango. Alors akoreprésente yo comme ça, alukeli mwasi na ye ezala motiopi. Non, ça dérange pas. Ça dérange pas. Donc moi je suis prêt papa, je suis prêt, mais nalingi kosala makambo nyonso na Kisasa nde te. Je préfère nazwa madame na nga to voyager à partir ya poto, nde na nsima na biso bokosala makambo to nde nalingaki kosenga bino nzela soki bokopermettre nga nabanda badémarche ya Cardozo oke biso tokende. Donc, c'est qu'important, c'est qu'important d'abord c'est ça. Beau frère. Nga na Taylor. L'héritier principal des familles, oh, c'est moi. Celle-là, c'est ma grande sœur. Bon, il y a une domaine c'est la maman qui a fait ici. Non, bientôt là, bientôt là. Tout selon après, après. Alors, je voulais ajouter, Nakatu Malba, Taylor, je voulais ajouter que papa, tu te osenga ozala sérieux, eza po tobenga famille lisusu te baye baseka bazonga. Tokomi sujet moko ya bato bayaka baseki bazonga. Sujet ya moquerie. D'abord, moi je suis français. Nake poto na âge à 5 ans. Maintenant, naza na 38 ans d'âge. Nasali 33 ans na mikili. Naza ma tête à Congo te. Moi je suis pas aventurier. Naza lokola baaventure wana bayeki te, basali ba n'importe quoi, baza na ba 200 $, ba 500 $ na bango, baluki basala feti mokili mona bango. Après ça, mwasi lokola Cardozo, mwasi ya misu bleu papa, na poto aza te. Donc c'était na poto aza te. Na trouva mwasi kaka moko, Mesha Keita. Ye ni motu azalaki mwa mpe malheureusement aza mpe mwasi ya camarade na nga. Donc mwana alingi eza te nani nakoya na Cardozo. Kotika Cardozo eza lokola na perdre une grande partie ya vie na nga. Plus jamais. Je sais que basi bazali, bana basi bazali, mais na kati ya Cardozo nazalaki mwasi. Donc nde bakomaka femme esika na trouve yango. Donc naza na posa nini na vie na ngai? Naza na posa lobi so na obengama pepe, ye azala meme ye bano babenganga pepe. Naza mpona baaventure comment te papa kotala nga te, tatouage blanc na toi, façon na ndima na nga, comprend que naza mwana poto chez nous comme ça. Mais bapense ndenge eza papa, fongola motema, apesanga mwana. Je sais que obotaki ye ndenge yo obala mama, ndenge oza mpe na posa mwana na yo. Un jour so Nzambe asali grâce boye mpe congé na poto wana ezala te papa, ata na kimokolo 2 mois, 3 mois congé. C'est pas grave papa mpona mwana bino. Je crois kopesa yo autorisation déjà ya okota na ndako ya tosolola boye, nos cœurs sont ouverts déjà. Merci. Cardozo azali chéri ya papa, la fille unique, la fille unique de papa, de son papa, de son père. Donc avant nalia lelo, faut Cardozo contrôler. Papa va manger ceci de, to, namela nini, Cardozo contrôle d'abord papa. Ntango yo ozwa kozwa ye boye, omoni, c'est comme une partie, on me coupe cette partie, oke nango, omoni blessure wana ekosila noki te, ekosila quand il faut esengo ezala na libota. Ntango nakomona boza na libota, odi bakoko, nga na kozala na esengo, mitema eza pembe. Non, maman, vous avez nini, papa? Maman, vous avez émotion. Ces histoires de mariage, nous en avons vécu beaucoup et plusieurs fois. Nzambe asaka nini? Maintenant, maman, maintenant c'est la fin. Maintenant, c'est fini. Soki nabimisi boye, pasi eleki. C'est fini, maman. Ça va. Maman, maintenant c'est fini. Motema pembe. Nzambe asala lolenge nini? Maintenant c'est fini. Beau frère, je dois numéro pas un tiré. Alors, moi je sors déjà. On met la quelque chose va servir de moi. Non, t'inquiète papa. Ngai bato apote kolinga bino, nabisalaki chassa, nasalaki mwa mbinzo na pondu. Voilà, mbinzo c'est bon. Baservir yo. Alors eloko mosusu eza korenie likolo yo bwa. Merci papa. Mwana mama, nalingi naloba noka ke to oyebi ke yo nde ozovoyage. Mama, nesili. Oh, esesili ti. Flo. Ah oui. Ebimi déjà. Oh. Wana na Turki kaka boye basakanaki origina dinga mbote, amona lokwa ye mokonzi ya Turquie, abloka Turquie na maboko na ye. Joel Boyoto ye mpe na baosentir ngai levi depart, nazokita wana na pied d'avion kaka kaka wana. Sikoto nga naokoma, nakokita siko baza na malili nati siko, nasimbi siko baneige. Okangi photo. Mama, balali ngai ye Gina Dingambo te, bosakanaki Joel Boyoto wana. Soki tonakoma vi mpenza, nga na bandaka kolinga Flore yango oyo e jr, que son âme repose en paix. Mwa mobali anayaka kotyanga nde libabe na kilo na nzoto. Tika makambo wana yaya, tika jr asa kufa na ye, molimoni pema ya Kema na ngai. Nzambe ye moko ayebi ndenge asala makambo na ye. Nzambe ayebaki ke ya kufa mpo yo fungola ngai, po soki azalaki ti azalaki wana. Asepelwa mutu te, c'est pas bien, ma chérie. Naloba mama, toke mpe tozonga. Mama, balobaka obokoli mwana mbanda ya loko obokoli elima. Flore, keba na baaffection moto moto ozopesa mwana Naomi, basa 50 bamile. Mwana wana aza mbanda na liboso, mwana wana ye nde akomobetela okalkile papa ya bango. Soki nga nazongisi yo te, Flore, moto akozongisa aza te. Keba, Flore. Ange yaya, eloko nayina na vie na nga nde yango wana. Yo oza camarade na nga. So ozalaki camarade na nga, tozali moto mosusu na miniti oyo na ngai nabenga no mpe ya libanda. Ange, oui, ma chérie, omoni Naomi wana aza mwana oyo ngai nabokoli, aza mwana na ngai. Oyebi age ngai nazwi Naomi te? Naomi nazwi na age ya 3 ans, ma chérie. Mama nakufi, atiki ye na 2 ans, na 3e année nga toyo olinga na tata na ye nde nayozwa mwana nde nabokoli ti. Non, mama, kokotisa nga eloko mabe na motu te. Ange, kokotisa nga esprit mabe te na mwana. Non, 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 même pas, même pas. Ange, nasepeli nango te te. Nalimbisi me na te kofukama te, bafukamelaka Nzambe, bafukamela Nzambe. Nali te, tocontinue yango mpe te. Aza mwana malamu, aza mwana onga na boko na éducation na ngai, na éducation balabala te, kozongela yango mokonsu te, mpo mokolo kozongela yango, Ange, wana vraiment na osuka makasi te. Wana eza likambo obikisa te, ma chérie. Wana eza mwana na ngai te, eza loba mwana ngai nabimisi na libumu na ngai. Aza te mwana oyoki kolobaki akotisa ngai, aza mwana mbanda te. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na chaîne Toyikwa TV, vous s'abonner massivement. Kota, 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 kota. Kota, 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 kota. Kota na Jardin do Aíqua TV. Kota, kota, kota na Jardin do Aíqua TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jardin do Aíqua TV. Kota kosepela, kota na Jardin do Aíqua TV. Kota komona eh. Bakage ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bateatre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bafilme somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye, tate mame aye iyo. Kota e na chaîne YouTube iye. Na Jardin do Aíqua yo kosepela. Kota na Jardin do Aíqua TV. Kota, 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 kota. Toque. Kota na Jardin do Aíqua TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Nangonga. Kota na Jardin do Aíqua TV. Kota, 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 kota na Jardin do Aíqua TV. Kota kosepela. Kota na Jardin do Aíqua TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'air est grave. Le bonheur ne se trouve pas que chez les voisins. Kota, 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 kota. Ada ilunga ye, azali awa, azali awa. Ese na biso, azali awa, azali awa. Bokota, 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 bokota. Kota, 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 kota. Bana Kine, bana Kongo mobimba, ba diaspora bokoto. Kota na Jardin do Aíqua TV. Okota, okota ye. Kota na Jardin do Aíqua TV. Bokota, bokota ye. Bobe wa Aíqua, azali awa.